Ojali kofinga nga izoba Kwete nani melitoma na Yesu Kimbangu yende mosi kolinanga Mayele ya bomo tweko Mondi mikati na eyambata Tasi mo kimbangu te pambate mingi toyebi Kasi azali kolobela likambo oyamona na papa Simo Kimbangu. Pe albaki yango na ibandeli. Solo ekotika la kaka solo. Biso ne bato bali kolanda to mituna nanga nabino mbala liboso to yoki likambo wana ya arki armé ki mbangise. Papa pasteur tozo kobaka pana yo. Soki mituna mikozala mikolanda sima kasi yo loba nanu pamba teze miso le témoin to tika ka moto aloba mai oyo Ye azali na yango pote pande ko balandi yalolaka kimbangise bayeba likambo nini papa likambo ya mususu ezali ya papa Simo Kimbangu ezali papa nana sukisite ya misatu eloko na mona ki pe na ndoto puisque nzambe akoki kolakisa biso likambo na komona boye toyebi tope na koyoka mutaya lobeli yo oyeko yeba partia koyoka tope na na liloto to na ndoto akokipe ko lakso pe likambo mais a condition ozala mutu ya kososola likambo ane zali ya bonzambe to ya bonzambe te alo ya misatu eloni na mona kinga na koma na kamba nanu te mbala liboso wina epike na sima na yake kokoma na komi kala te Me na yeba na nkamba te na kenda pete mkolo moko pete na nkamba na kenda te Alors eloko nina yako mona nalali na butu Tozalaki na veille de prière au nakati ya paroisse Sina zo mona na koti na mutu kana ba sali mususo tozana bangwa na mama révélatrice toke inkamba komi na kamba sikata to komi na kamba ifale to kota na porte oyo ya porte zali kote mituke komi la kaninga na mwela po mituka mingi mina zo mone koma ka kote wana hein temple boy bo mituke komi la ka koto kote sibu yango na mona ki ndako ya bureau ya ya papa ezala kote seta ya papa Simo Kingani alors porte moko ezana lero ana to kenda te mina zo zo wango sikoyo ndoto na kati ya vede prier na na retraite to alaka sikana ni na kota na porte wana na mona papa Simo Kimbangu aye akanginga na loboko na loboko kaka papa sika msusute akanga na loboko alibiyaka kokote la kana porte ete yakana la kisayo porte okokote to baluki tina porte o ezali kote ya ya mu ya mozole ezali Parce que nous avons vu c'est parce que nous avons une vision, mais si nous avons vu Mikole Bele, Kendaka, tant que nous avons vu le Kambouana, alors, côté de la porte, nous avons vu le temple, Alivina nga zonga esio koti. Zonga esio koti mbala misatu. Tobini. Tobani kokende. Sika tango tobani kokende. Alivi omoni au. Wana muzole. Azoloba. Banzote kome laka au. Alakisinga ba muzole. Alivi banzote kome laka au. Mebango batu. Nazali au na likolo. Ya temple. Ya ni iglise ya temple ya Nkambana. Albiyaka. To baluki na kwetu justement. Kote terrain helikoptere ya li. Poso yu nazo tanga tikobwe. Pweske na kena wako mwona ba. Ibisika wana. Na kwe penza na kwe wana. Kuti buto moko ya mnene. Ya couleur verte. Za loko la bouton pour soi. Alors bien ngai fina bouton oy. Na fini bouton ana. Na tali escalier moko ya mulai. De muti penda na na mapata. Ekiti ti wana. Ekiti na mabelete mesuki likolo kaka ya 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 temple wana. Alors bien nga mata. Sikawa na baniko mata batoto zalaki na bango. Bakangi kainga na chemise na mati mbala liboso na rate.
Albi mata na matia mibale na rati na kiti so. Albi mata na mati na mati na komi penza place tole zali. Mesiko ezo mwona su tolte komi lokola balkon mwoko ya bacha beton. Eskalia uti likolo e kiti tiwana. Après couloir moke kenda boy tout droit ke liboso. Onaka nankamba. Me wana siko na zozo kana ndoto. Sikawa ngana lingina matasu na escalier wana. Abi komata te. Kuna mokolo nango nanu te. Mokolo nango nanu te. Kende boy. Nabandiko kenda couloir wana. Nabandiko ken sinazoma nazo kende na bande ko itozalaki na bango me ngana za liboso. Tokomi na kwen neto osuki si temple penza. Kuluana neke suki sa temple. Ake kuta, nani, bobenga bango wano bala ataka, nina. Ba sirveya. Kuti sirveya moko, ya jen avandi na tabure. Plasu wana. Atuni, papo kia. Abina ye kaka, awa. Ba yebi singai. Banzote kome la kuna bango batu bazali au sirve yana lubi yaka kuluaro to yela gito ye boye ya vandi boye fokota mwafi kuluaro muke boye apre kuluaro nge salisu loko le zongi na boye neti mire kaboli de kuluaro kuluaro koyela boye na ya kukota na kati alota una koti na kati na kuti ba fenetre mi sato ya minene. Nani wana si nani sirveya nani sirveya a fongoli fenetre liboso pa papa na moni ba konzi ya mboka oyo ba kufa ebele palumumba na moni ba bachombe na moni batu ebele wamso na moni la bana photo ba yale o bazake batu aleta ba konzi ya minene wana aleta o bazali ke bazana bo moyita na moni bango kuna ye sirvalo bi wana lumumba na chombe wana kuna azola alexinga bano laxanga mwanda me awumela kita mulaite asizi ko laxanga pe bato ango te asali nini akangi fenetre wana me bo ezomo na nda ku fenetre me soka fongoli kuna ezalo kola nani salomo kwa munene kitoko penza akangi aiko fongola oyo ya mibale papa na kuti basali na nzambe ona yebi bamsubala ba pasteur bakufa tokunda bango bamsubala kon tomatel na kuti bango kune bele papa te batu bamindele na mona bango te kaka batu mwindu bamindele baba mindele balaki te kaka batu mwindu ne mtu basalaki na kati e bele basali na nzambe bazakuna oh. Me oyo azalaka na mupe oyo azalaka mukonzi moko boye pasteur ya mission oyo boye oyo na église de réveil oyo na bampevano na ba ona yebika azalaka boye bo musala nza ku me na mwini bango kuna eloko na bosana na kote ba konja na muni nani Lumumba na Chombe bazo sala bazoning sakaka mutu me balobi eloko te antuka mutu moka lobayi te na kati me bazoning sa mutu kuna basali ya nzambe bazo seka na kati wana bango tu bazo solola akangi akangi lisu fenetre wana ye surveillant wana na suka ake kufongola na mweni kaka mutu kaka moko papa simoki mbango ye moko na suka na fenetre ya suka wana ye moko atalinga aseke aningi si muto. Ngala lingina lo me muto yo ye mutoto ye na se atikali kuna. Me na kokisu koloba makambwana te. Akangi. Sirveana ayoko bimisanga albi bima. Na yoko bima. Na yoko kita tie plasi na matela yaki. Na yoko kuta papasimo kimbango azaka kawana lisusu. Azo zelangai. Sika apesi ngai verse biblique moko. Après ça, on a 11, 25 à 26. Matthieu 11, 25 à 26. On a évité ce que tu as dit. Oui, papa, Gokotanga. Matthieu 11, verset 25 à 26.
tant baké ko laksa e sika ba woy kuna bato bazali a peso chavi papa simo tanga alobi ete ko ba komi boye na tang wana Yesu alobi e tata nkolo ya likolo na nse na peso yo merci mpo obombi makambo oyo na bato ya mayele mpe na bato ba yekola kasi olakisi yango na bato mpamba ya solo tata olingaki esala mabobele ndenge wana verset biblique wana sikawa taonga na komi wana pesi nga verset biblique wana nekolamuka na monike nazana na retraite na basali bango nyonso to ba mama nsimba bango tutu alaki yao mama nkumba mama yemba lero wana toza biso nyonso verset biblique wana fona komango na komi kola kureka tana ki anakomika na mwa fei na lali na kutanga yango lobi tongo nango na lamuki na tangi na mwini makambwana ko ezali kambo ya munene oyo ezali likambo ya munene batata ba mama bande ko balandi bolandi hein ndetro baka na anglais balobaka no comet likamba tata nzambe ezali na tangu nango papa yangenda kuti babana koloba bana tata simoki mbangu bazali pele ba misusu bazana na libanda yeme tata kinobenga bango likambo papa lobi papa yangenda kuti mba bakimbangiste pense boye biango aloba likambo ya boye ete mokolo mususu tata funguli lingai apisinga bafungula na fungula banda kusika bato ba wa bazali na kikokuta ba mfumulu tunu bato bakufa kala babi papa tanguli kolongola biso awa lelebi mina monoko ya bisote bina mnoka papa pasteur awa yeba azu chance hein même chapitre le bien nzamba bomba yango na bato mayele apesi yango na bato bazangantina alakitie amoni na bakonzo bakufa kala papa tangenda bandako loba tokutana kana tumpa papa lakisiete tala pas me banga lakise fungula porte wana surveillant amoni ki surveillant mutaza kufungula no comment papa ya solo tozo mo lobe pa ina opa mbate tomika ko laksa bande ko eteli kambo lobi eloba mapa papa dange ndete bato banso oyo bakufa kanzela musa ko lekela ezala kate me to tie no comet kuna yo moni na banganga nzambe na bananye bangonyo so tukuna ya solo papa tozo ngisa lobe pa ina yo opa mbate yo kaka ndo muto zali tobite soki makama soki ya eh zali na za ko suki sana oyo oyo ya suka ezali mokolo mususu pe na lali kwangai penza nazwaka mingi soki tata nazo kaka boye ko lala mwa mukebo ne vision hein? Vraiment e nzamba talisaka mwa mingi sikawa nazomona na kenkamba ni lero na vision wana na vision oyo pe nanu na kenkamba te nanto kenda biso te malgré nazwa yango mais nanu tokende na biso kamba te po tokende kosala nini kuna tokobandela ndenge nini eloko moko te alo sikawa si na lali si nazomona naza na nkamba na terrain helicoptere soki nazoloba sepa si nakendaki na nsima nakia komona biloko wana siko okende mbula towite kokende na 2003 tokende na 2004 2004 ou 2005 nde tokeyite toke kunate alors sikawa na terre helicoptère za sous terre te ezalaki sobe mais terre wana ezalaki mapela ya kotele ezalaki wana bafruwe mwa mingi ngala mwe lipela munene na lingana kino kobuka etela na mona mutaliboma ye pe alingo buka tomandi kowela biso na ye na mona papa Simo kiangani awuti na se côté nete basali ba na mwa zamba na basali kola ba toilette na pembeni wana azali koya alobi tika wana yaka kozwa oyo na tiki wana na yako zwa oyo yala kisaki na wani kopusa na mwa muke nazalaka na basosu mibale ana ndako alobi na ngai pesa nga soso wana ya mwasi soso wana pe nani ebotite wana pasi mba kiangani kiangani alobi pesa nga soso wana ya mwasi na lagi na basoso mibale mama kufa bongo bango bapuse ni bayalagi mwa jeune boye nanu babandi kobwaka makite
Nalibi pesa nga moko. Sinazomo na nakamati soswana na pesie. Nabandiko kende. Na komi la mwa se, kolingo kita kote basali pompe po kenda nzela ya ngambu kote ya bakenda kusokola kana mai na ezipakuna. Na mwa nzela wana, nzeta mbila moko wa mnene. Ekweya, ekola, mena katikati wana, batu misatu bazala ki wana. Me, tao nazo kende, batu misatu wana, papa kianga inatika kena sima. Na komo wana, sinazomo na batu misatu wana, babungi, ekomi, papa simo kianga ni, mutake na nzete wana, plus wana. Me biloko ni nazale kubimi sana, ba, na ikomba bengi ya bansombi. Muna lingala shukura mpose. Soki a toki boye, abuwa ki boye na libanda, oleza la susu ba nsombi wana to ba mpose, ezasu yangote ekomibana soso. Ebele, sika sinazomwa na soso ya senga kinga na pesa ki, soso angwa komi mama ya bana wana plus wana. Me, soki a toki kakabwe ba mpose wana ebele na maboko ne, soki abuwa ki kakabwe ezasu so, yangote komi bana soso niki. Moya kutanga bango papa ezala kite bon nga natali nalekie napusani na komi na mwali boso sinazomona esobe zamba nzela decision ya bato yalaki makasi decision wa msune ti babunda bazoswana decision bazo diskite namoni papa simoki mbangu naliputa na ye Azuya, akombi pembeni na ngai, abungi. Tango abungi, sinazomona, papa simo, kiangani, azuya, ye na bilamba na ye kaka. Alata ki safari, maboko mikuse, na pantalo ya azuya. Pusani pembeni abungi, papa simo gimbangu, ayeko bimaliboso. Ya abungi. Papa simo gimbangu, ayye, neti tulimuto koma pembeni, tukutana na ye, ya abungi. Mutayeko bima papa changani. Me kalawana distance za lagi mingi teme tozo kuta na nabangu na anubuwe teke to salani ata mwoko nabangu kurazima me. Oye soka bimi, oye abungi. Oye zana iliputa soka bimi, abungi, papa nani abimi na safari. Siko muta suka toya kukuta nane papa simo kimbangu. Na bubu na ye na liputa. Ayebi singa simba loboko. Oye angai. Na simbi. Alubi na ngai, luboko ya nani? Ngalubi, ya ngai. Alubi maboko bweni oi. Ngana lubi, ezali kaka moko. Ya nani, ya ngai. Alubi chabwe, na chabwe, parcho etali likolo, ete manzaka likolo, apom na se. Alubi balula, na baluli. Alubi, ekwe maboko bweni, ngabi moko. Ya nani, ya ngai. Sala lisusu bwe na baluli. Maboko na yo. Oya yo moko. Ngai moko. Exercise. Oya nani? Loboko na ngai. Maboko boni moko. Balula na baluli. Maboko boni moko. Ya nani? Ya ngai. Alivi kende. Batu wana bazu sala decision wana yebisa bango likambo wana sali sabango ndenge ngana sali yo. Decision ekosila. Na kamati nzela na komi na esika wana. Tao na komi, decision nga pitala. Bo simba maboko na bino. Batutu, ba simbi. Mutu na muta simbi loboko anani, mutu nyo salobete, ngana simbi yangai. Oye yangai. Bo salabu. Eza maboko boi, moko. Tobaloli boi, bo simbi loboko, yangai. Maboko boi, moko. Nabaliko sasa wako exercise wana. Basi mga tinda kiyo. Basi mga liputa. Liputa, wana ya liputa muta tinda kiyo. Ale, natala, batalani. Papanzani. Oya kei na malembe nyoso to sans decision. Oya pe kei na malembe nyoso sans decision. Ngana puse na wali boso vraiment na sutuki boye nazali na pungi. Ya solo ba tata ba mama balobaka likambo ya tata Nzambe soki obombi yango omimi ngambo. Kasi likambo tata Nzambe ata ebombami wapi? Tatanza mba sala kaete suka likamunaye eko kakumona na. Bolandi, toboza kulanda, lulingi papa reverend pasteur, papa mwang, ndombasi, azako lobe na biso. Bandeko balandi, papa simo kimbangu,
ndenge tozali kolobela lelo baike balobi ah papa Simo Kimbangu kufa na ye ah kufa bino bosambela ka mutu akufa nazaka na ba commentaire mingi te bino moko boza kolanda likama papa Simo Kimbangu kyangani bolandi lolenge papa pasteur Mwangu Ndombasi amonaki yango ete papa Simo Kimbangu yali puta aile alinga kuma liboso na ye amoni mbala msusu papa Simo Kimbangu ya veste to ya safari ninga zo benga papa Simo Kyangani papa Simo Kimbangu Kyangani pe papa Simo Kimbangu alakisi ya lobi omoni batolo bazo tia makelele kende kolakisa bango basi mbalo boko na bango moko moko ba mituna bandeko biso tokoloba mingi te tozong sana malobe pa ya papa yende mutu amona makambo yango biso tomona yango te tozali ka koyoka nanga nabino tozali koyoka nenga zali kolobela papa pasteur papa pasteur Mwangu papa lelo yo bato na mukili balobi ah bolongola makamba pam pam bana mama papa Simo Kimbangu papa Simo Kimbangu pe lisusu sa kufa na ye bino bozo makamba pam bana yesu ase kwa papa Simo Kimbangu ase kwa ta kufa na ye okoloba nini na mtu bon vraiment ndenge totangi na matche 11 25 à 26 nzamba bombele batu mingi makambo ya mayele ya kitoko bamso ba yekola ba sel ba université mais nzamba bombele bango mais ba oyo bazalike ba yekola na bango te nzamba za ko lakisa bango makambo bwezana batu musupe nzamba lakisi ya mazo ye bane ko sosola te linkolo ba nini ngana za noki mbangisi pito za ba noki mbangisi ndenge tozali yao mais maitomona ki na mona ki ete soki to bombi yango ta musiko pesa ngamu esengeli to loba yango to bomba ta biso to zaba kimbangiste wana so to lobi ku pesa avantage na bakimbangiste ni to bomte to loba yango olongwala ngamu ena longwala ngana ngambu wana na koyoka soni te ya koloba yango e fona loba yango alors mingi pe basali na nzambe mingi pe bayebi makambo mingi pe bamona ka yango pona ndimite ka suki kaka na ngai tona bande ko musumusu o bazui courage ya koloba likambo o ibango ba mona ezali me ba musuba zana na bobaya ngi ya koloba likambo ana pwete bandi mina yeta ngba ko mona ba ko kasenete a trahir likambo ya bango so ginite likambo to moni e fo papa to sarani to loba me moni kati na yango na zana mwa bososoli mwa mingi mwa bososoli mwa mingi ezala na katikati ya likambo oyo ya papa Simo Kyangani wana ndenge bazalai kosala baje wana pwena ndenge lakisenge exercice ya loboko ngana na butango na bonde lina ko comprendre donc lingolo bakaka mutu moko wana azalaki bwa baluki bwa lingolo ba papa Simo Kimbangu yana ka baluki papa Simo Kyangani ko exercice oyo nani moko balu eske komi bwa ni kaka mu donc ye wana kaka zakaka na moko wana tango yoka kike bakimbangisi balobi ke papa Simo Kimbangu Kyangani yeka ka papa Simo Kimbangu yosala ki opasiter te ponza mede ala kisanga ngo deja na mona ki avant bon e na yoka ki ngo pe pas sito ke chapitre ba pesa ki yo ba bombi ni kamango na batamayele mama mama selo papa pasteur alobeli makamba bakimbangisi est ce que lingombe kufite sami la sous te de kufa pona ni sikolo lobi ni ni pona makambo papa lobi pona yo sikolo makambo na so papa lobi sikolo pona papa Simo Kimbangu Azanani Azali koko oya biso puso moinda kasi na ba oyo bazondi mate bazala kaka na buzoba na bango kaka kasi tango bakomona likambwe bimina mpwasa nde sika bakoyebela ke makambo batu babanai koloba ezali vre bomona bato banso yo bako lobaka ete bino bosambelaka Kimbangu pe bozo komisa ye lokola nzambe nzoka Kimbangu azali na ye kaka mutu na bato wana mama yo lobi nini na maso yo kini papa pasteur alobi yango nalobi te papa journaliste eloko tokobakisa eza te mpo soki tozotia bakomantere bakoloba nini mpo bango basambelaka ye kasi mutu na mutu ntango amoni kimbo na mesu esika kokomprendre ke vraiment likambo oyo mpenza ezali mpenza reyel eza ya lokuta te kasi nde ndenge tozo koloba ke mukolo na mukolo eza na ntango na yango kasi ntango nango ntango ekokoka nde esika tokomonela mpenza réalité ya likambo yango ndenge likambo eza kokende
Yasolo batata wa mama bande ko balandi to mwa minute ali ko pousa na poto suki sa mais li loba suka nanwe ko za papa pasteur pambate yende muta yambi biso na kati ne tonga o azali ko tambwisa yepe mutu harmonia e makamba lobi biso to ko tsana ngo tembete pambate biso pe to boi ngambe papa simo kimbangu to yo kikaka papa pasteur to zo sobe pa ina yo o moni makambo yantina makambo yo moni mingi pe elba mala papa de ngenda Toyo ki susina munoko na yo, biso pe tozi mayeli susina makambo yango. Kasi, lelo oyo batu mingi balobi nkamba eza sune loko te. Kamba eza ne loko te. Bakamba wana boke ndako sale loko nini boke narate, eza ne loko te. Bamisu balobi te. Awa papa simo ki manga zali susu te. Ba papa diangenda, ba papa ki solokele, papa dialungana bazali susu te. Uwe ba yeke ki glis ki mbangi sese kufi. Nyo sika oyo balakisi yo makambo wana. Papa pasteur attaque nganga ya nzambe tolo banano solo na likambo yango est nkamba eza sune loko te tilelo papa journaliste malgré bato bazali koloba kasi nyonso wana nga nazali kozonga kaka na verset biblique wana bapesa ngai po ete nzambe bombeli bato ya mayele makambo ya kitoko alakisi yango na bazoba soki bato bazali koloba ke nkamba eza na eloko te batikala kuna te me biso tokotya commentaire te ponga nasambela na kimbangise te sambela kuna te naza no kimbangi na mayo na moni yango ngai na lobi oyo nzambe ala soki nzambe akosinga ye nde nzambe mutayebi mpona nini akosinga me ngai nayebi ke nzambe nanga akosaka ngai te alobelaka nga alakisaka nga likambo ndenge ezali alo tamusu bato mosusu bakoloba me ye akendaki na nkamba nake na nkamba au na 2004 me makambo wana mamimoni mususu ezalaki avant 2000 ans ba mususu mususu nayo komona yango na 2002 mususu na 2003 papa kasi nkamba eza sene loko te yo na 2004 ke nkamba bokenda koluka apa kenda na kendaki to kendaki nkamba na sens ke mai onga na mona na mona nabi nkamba ngo neti na loyenge ya bato kwa bato bazokene nkamba te toyoka nkamba toke ne fete moko ezalaki kuna ya le 6 avril tozoka fete ya le 6 avril ese toke ne ko visite te na sens nete toke tourisme toke ne ko visite nkamba ngo toyoka kabo bazola ki sape na televizio to mona pe potam to diskite li kamu ya nkamba soki kimbangisa ya biso na nkamba bwena ye bako kitisa ye ne ba yo lingolo bani ninga sina kenda sina kenda na yebi ndenge zali kuna kokosa ngana nini neti bato bakenda ka poto uti poto biso kuna mutu msake na poto ya nini yozo chaila na ngo nene ngana zala kuna alo tokena ine na sansi to sukisa pe mwa tembe wana pe tokena alo nde yango tokenda ki me eloko na na silisa ki te pona koloba tango token kampo bato bakoloba me bakenda ki nkamu esukila ki bango boni me tango tokei to sisi ba tango tokena to lobi bon to bana kolala kaka na ngai bamba mamba kelala pa mungali esika na mona ka ndoto moko na kala na ni place ya buto na ngana kolala wala ta susu na komona waka mafina mena lali na mona yango li susu te alors tango to link ko ya bonde ke bakenda ka ko pesa bambote biso to ko to pesa papa kianga ni mbote to yake na mboka na bamwa na mboka na ye lokola pe toki to pesa mbote toki ndi que tuli to pesa mbote alobena subino bokendete bozelanga na ke lokul na place fete ya accident ya absolument amen o mutoli susa van service a tozana ba misale bele te frema faleto zonga na biso bosa ni kena ndoto omona kae po de nine linko ya boy o te tozelana Tuzeli, atindi protokoli mwalubi, batu wana ba kendete, me, buzwa bango, bu kende kocha bango na Papa Richard, fikuwa. Kumbu soki na busa nide. Ala kende kocha bango na Mintinu, kuna bazo benga Mintinu, soki Palais Royal. Toke kuna, tosale soki 3 jours kuna bazo, toyebuye. Natangu babani ko yamba batu ba pasteur mingi tozala kuna ya yamba ndenge na ndenge mna mutu pe asana likamunia ata muso akendelaka tutoka tuke tuye bisike tulingi tokene na muso moto banda kabuya toke toko to bada
tozeli tozeli na porte zokota te tozeli tozeli sima nango atini azobi kobenga bato wana bazana bakota pasteur wana tokoti na delegation na zalaki nango to pesa ni mbote abondeli nanani ah papa mkolo mususu nazwaka ndoto mwalwi tika to bondeli alibina ngabongo mwena beta suli solo ezate to bondeli alobi eza makambo na yote eza makambo ya papa Simon Kimbam tika bongo sili alolo kuna koloba omuni pause ami bombi na yalingito bombi msali kambo nalingina alo me alobi bona yebite loko ni na selila ka bongo alobi tika seke eta musu ya yebi amona yesu na alobi swati segle wana nzambeni atali singa ngoli su alobi tika bon na tiki de loko na kolo ba surveillant baza pena mo musala mo pona nenga na ngina ko mo na surveillant seke baza na musala seki ba surveillant bazo bebi sana ngas ba kozana problem pa ya nzam bo nini umoni lo nini place ba nini wani za ba fenetre mena za ko se rappeler bien tant au kota na kati ya temple wana eza korali moko yemba kana kwe wana te fela entre korali j'étais qui na coin na likolo na bangba zala na balcon na coin wana na ngambu kaka tribune côté papa bavande la soko landi na droite wana na coin makambwane za déplacer wana alors coin nini koriki si to sala boni pambate ngonga ezali bobele ngonga to zeli sungi na ngambu kamera Ojali kofinga ngai zoba kwete na